lisusu apesi biso moma ya kokutana lisusu na nzela ya bilili na ndenge tokutanaka. Nzambe aza malamu apesi biso journée mobimba tosali makambo tolingaki na pokwa ya lelo toye kokutana lisusu. Eza ça dépend bisika bozwami, soki boza na pokwa, soki boza na moi, soki boza na pokwa etongo napesi bino shalom na kombo na Yesu. Nzambe aza malamu alingi biso mingi. Toza na émission na biso Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt po alingi aya na makambo nyonso alobaki na biso ekoleka liboso aya tozomona ngo. Toyebi ke alingi aya biso nyonso moto ayebi mokolo aza te. Me tozaka ezaka tomilengela na ndenge ya arrive na ye, ndenge wana tokozala na moma oyo ye akoya. Tomilengela na bandeko na biso na bakamarade, tomilengela na kombo na Yesu. Tozali na lelo yo pardon nazali ma prophétesse Ida na kambami na lingomba ya marché dans l'amour église na biso ezali na Libri Road. Tozwi adresse ya sika. Soki bozana numero ya Papa Bishop bobenga ye akopesa bino adresse. Mena pokwa ya mercredi tozali awa na Tottenham na Wafam Store. Soki tokuta na wana na 19h30 tosilisi na 21h30. Nzambe apambola bino na kombo na Yesu. Na pesi pe Papa Bishop mbote na ye mingi epai ya azali epai nde Nzambe apambola ye na musala nyonso azosala na kombo na Yesu. Tozana tozwa ba Bible na biso, pardon, thème na biso ezali prends ton lit et marche. Prends ton lit et marche. Kolo Yesu aza koloba na biso na mutu moko na kati ya Bible. Zwa mbeto na yo. Thème prends ton lit et marche ezali prends zwa mbeto na yo etambola. Atambola wapi? Atambola po azonga epa na ye. Parce que place ezalaki place na ye te. Ezalaki place azako zela guérison na ye. Yango wana atambola akende na azonga na ndako na ye. Sikoyo Kolo Yesu asalaki nyonso pote yabikisa ye. Abikisi ye asalisi ye alobi na ye kende na ndako zonga na ndako na yo. Mutu andimaki teke na mokolo wana akokaki kobika po ahumelaki na place wana. Yango wana totiaka motema na biso epa ya Nkolo Yesu. Totiaka motema na biso epa na ye. Mutu mususu abikisaka aza te. Nzela mususu eza te. Aza na bomoi. Aza na bomoi na moya lelo yo. Toyebi ke akufaki asekwaki. Tina moya lelo aza na bomoi pe azosala kaka. Yango wana tokumisaka ye, topambolaka ye. Parce que aza Nzambe atikaka bana na ye te. Atikaka bana na ye te. Totondaka ye l'air nyonso na kombo na Yesu. Tozwa la Bible na biso na Jean 5 verset 1 à 9. Chapitre 5 verset 1 à 9. Natangi na kombo na Yesu. Après cela, il y eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y avait une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda et qui a 5 portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades. Les aveugles, des boiteux, des paralytiques qui attendaient le mouvement de l'eau.
car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et c'est lui qui descendait les premiers après que l'eau avait été agitée, était guéri. Quelle que fut sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu coucher et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit, veux-tu être guéri? Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descendait avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri et prit son lit et marcha. Tomoni wana ezalaki mokolo moko ya fête ya bajuif. Jésus azalaki komata na Jérusalem. Toyebi ke nkolo Yesu aza kolinga kotambola mingi, kokende kosakolaka sango malamu, kokende komikisaka bato, kosala misala makambo ebele oyo aza kolinga kosala. Toyebi ke azalaki ofanda mingi te. Sikoyo or na Jérusalem pembeni ya porte de brebis ezalaki na piscine moko babengi Bethesda. Na piscine wana bato bazalaki bamalade, bato nyonso bazalaki kolala kaka wana na place wana ezali na 5 portiques. 5 portiques elingi koloba avant porte ya kokota na ndako. Avant porte ya kokoma na ndako batiaka banzela moko ya munene te, ça dépend ya ndenge balingi, soki ya munene ou bien ya mike. Sika wana nde bazalaki kolala, ezalaki mitano bazalaki kolala wana. Soki mokolo wana ezali ya moto oyo Nzambe akaneli ye, ata ndenge nini mutu munguna akotungisa akosala nyonso ekosimba te, parce que Nzambe asi akaneli mokolo wana pote mutu moko abika kuna na mokolo wana, parce que ezalaki bazo sima nango, sima ya portique wana place wana nde bazalaki portique wana place wana nde bazalaki kolala. Tango bazalaki kolala wana, l'air nyonso mai ekoningana, mutu moko il faut akende batu oyo akokoma kuna mutu aliboso ye nde akobika. Bazalaki kokontinue kosala ndenge wana. Sikoyo na kati wana bamalade, baparalytique, babwate nyonso tu bazalaki kozela mai wana eningana. Tango ange akoleka wana, bango nyonso bazalaki wana. Il faut osala makasi na ndenge na yo mpona okota na mai liboso. Soki osali makasi te, okovanda kaka wana bambula na bambula, moyen obika eza te. Me bato oyo bazalaki okota mbala liboso bazalaki kobika. Boye bazalaki na chance pe ya kosalisa na mpote babwakana na baninga na kati ya mai, bazalaki ya kobika. Me oyo azalaki kokota na mai te mbala ntango mai eningani mbala liboso, akokaki kobika te, akozela tour mosusu ti ndenge wana. Ya wana soki eloko nyonso oyo ezotungisa moto, eloko nyonso ezotungisa moto, moto soki asali makasi mpona koluka elongi ya Nzambe akotika ye te.
nzambe akotika ye te parce que soki olobi ke otalela kaka mai wana e ozokoka na mai wana te ozokoka na mai wana te ndenge nini okosala nzambe nde asalisaka bato nzambe nde abikisaka bato mai wana nzambe moto atindaka ange yake nokokweya kuna nzambe moto atindaka donc ezali yango wana totalelaka nzambe parce que nzambe asalaka nyonso na ntango na ye asalaka nyonso na ntango na ye asalaka oyo ye alingi na ntango na ye na kati ya piscine wana bato nyonso bazalaki kovanda pembeni wana babandaki mikolo wana oyo seigneur aza koleka wana te babanda kala kosala kotalela piscine wana yango wana totalelaka nzambe na nyonso ye azosala na nyonso oyo tolingi asalela biso totalelaka nzambe pardon eloko na bosani awa sikoyo oyo nakamboli yango na de parti ya liboso ezali ntango mai ezoningana ya mibale ntango seigneur jésus alekaki wana mpona kobikisa moto wana yango wana tozotalela nzambe mpo nzambe nde moto akosalisa biso nzambe nde moto akopesa biso courage ya kosala makambo tolingi tosala toyebi ke pasi elekaka mingi soki eleki mingi moyen tosala autrement eza te tokomi koyoka makambo nyonso bakoloba na biso tokomi kolanda makambo nyonso bakoloba na biso tobosani ke soki natuni nzambe akolakisa ngai nzela nini nasala mpo te nalekana na esika oyo nazolekana tobosanaka mingi nkombo ya nzambe nde moto akosalisa aza kokende liboso azwaka guérison na ye ata maladi ezalaki ndenge nini azwaka guérison na ye yango wana ntango bato mingi bazalaki batiki bandako batiki bamakambo nyonso bayebaka susu kutu bandako na bango te bakei kuna bakei kozela mai wana eningana ya totalelaka nzambe soki totaleli nzambe te toyebi te ndenge nini tokosala sikoyo na tata oyo tozomona na kati ya Bible balobi na biso lisusu na 5e verset balobi là se trouvait un homme malade depuis 38 ans moto moko azalaki malade depuis 38 ans atelemaka te avandaka kaka wana abujaka te moyen akota na mai ndenge lere baninga bazokota aza te yango wana soki tokokoloba bato mpe mingi bazalaka soki balingi bakende eglize bakendaka juste mpona problème eza na bango soki problème eza te akende na eglize te akende na eglize te yango wana soki azwi eloko oyo alingaki omona mpe atelemi atiki eglize akomi na barezo mingi akomi na barezo ya ndenge na ndenge bato oyo balingaki peut-être kovanda wana te neti tata oyo ya 38 ans peut-être alingaki kovanda wana te mais puisque malade ekangi ye moyen atambola eza te moyen asala autrement eza te baye kotika ye wana na place wana lokola babosana ye kaka wana bongo bato oyo bamemaki ye wana ntango mosusu balekaka mpe ye wana moyen basalisa ye ezalaka te nde ndenge wana tomonaka na vi na biso soki problème eleki yo mingi okoma tout le temps kolelela bato koloba na bato tout le temps kosala boye baloba gauche à droite kaka koloba na bato omona bato bakoya koyina yo mpe pamba bakoya koyina yo mpe pamba lokola ndenge babwakaki tata wana na place wana ya piscine bakoyina yo pamba bakomi koloba non soki topusani na ye toujours boye
makambo ekomi ebele ba idée ekomi ebele or que yo ozomona pasi yo ozoko kolinga o loba likambo na yo na moto na nzambe na yo mais ozokoka te mpo basusi ezosala makasi tosala kaka keba na baninga nyonso oyo tozalaka na bango parce que moninga mosusu azali penza moninga na yo te azali juste mpo ayokaka problème na yo mpo ayeba kaka ndenge nini yo vivaka mpo te asalisa mpo azwa moyen ya kokende koloba ngo libanda neti tata wana banda batika ye wana peut-être azalaki na mwasi te parce que tomoni te place nini balobi ke azalaki na mwasi mpo asali wana 38 ans ça veut dire malade wana ezwaki ye ntango aza nanu mwa jeune amibayelaki te peut-être yango wana soki ata abalaki peut-être abosana ndako na ye ou bien bana na ye amonaka bango lisusu te nyonso tu wana mpona pasi tosalaka keba mpo vie ezalaka pasi mingi soki oza na likambo na yo malamu kolobela yango nzambe nde akosalisa yo nzambe nde akolakisa yo nzela nini olanda ye nde aza nzela bomoi nkolo yesu ye nde aza nzela bomoi akoki obikisa biso ntango totali na verset 6 balobi na biso l'ayant vu coucher Jésus l'ayant vu coucher et sachait qu'il était malade depuis longtemps, lui dit, veux-tu être guéri? Tango kolo Yesu amoni mutu wana ayebaki ke aza malade depuis longtemps. Tango amoni ye wana atuni ye, est-ce olingi obika? Jésus ayebaki na ye ke mutu wana aza malade. Ayebaki na ye ke mutu wana awumeli na place oyo mais alingaki ayoka na munoko na ye soki alingi kobika alingaki ayeba na munoko na ye yango wana totiaka miso na biso epai ya nzambe oyo toza nango tolobeli ye oyo tolingi tosala tolobeli ye alingaka bongo parce que alobango venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Tango tokena bamikumba na biso nyonso epa na ye. Wana ayebi ke bana na ngai batalelaka ngai. Mais soki tozo sala makambo na biso kaka biso moko, ye mpe azotala biso kaka. Totia kaka molende ya ko luka elongi na nzambe ya koluka ndenge nini tosala po te tokoka kozala bien parce que le mosusu tozokanisa ke tozoluka elongi ya nzambe me tozoluka elongi ya nzambe te ntango mosusu tozosala makambo oyo tolingi parce que masumu soki eleki ezokokanga baporte pambapamba sikoyo soki okangi ekangami soki porte za ya kokangama mutu akofungula yango kaka Yesu Kristo soki totaleli ye te ezali pasi mingi ntango batuni ye veti être guéri abandi ko répondre na question na ye. Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descendait avant moi. Question batuniye, yango réponse wana azopesa, wana yaye moko. Parce que Jésus alingi ayoka soki alingi abika. Mais ye abandi ko répondre question mususu, abandi ko accuser baninga. Nazana mutu te oyo akoki kotianga na mai. Parce que amonaka ba mususu bakitaka na mai bango moko peut-être azako kanisa balingi ko salisa yete ko kitsa ye na mai te.
me abandi ko akize baninga ke ako azana mutu te oyo akoki okitisa ye ko se plaindre na koloba ko akize te me aza ko se plaindre nazala mutu te oyo akoki kotia nga na mai tozali mingi ndenge wana ntango toza na baproblème olie topesa yango epai ya nzambe soki tomoni tokoki te toza na basali ya nzambe tokoki koyebisa bango yango me malamu tokangami nano na Yesu Kristo ye nde akopesa direction peut-être kende na mosali na ngai peut-être sala boye me tozalaka na baide wana te tokomi koluka basolution ya biso moko tokomi komona ke no il fallait pas naya nakende na nzela ya église baproblème na ngai elingaki eya mingi boye te or ke ezali nzambe moto atindaka biso tokende na église parce que soki otelemi yo moko okende église ezali malamu mingi me mingi ezali nzambe moto atindaka biso tokende na église parce que makambo mosusu tosalaka yango tokanisa eza biso moko or eza molimo ya nzambe ezotinda biso tokende na église parce que azomona yo ayebi yo nini ekokotungisa yo yango wana tolandaka mingi nzela ya nzambe nzambe moto akosalisa biso moto mosusu akosalisa biso aza te alors ntango abandi kopesa baeskise wana Seigneur alobi na ye dans verset 7 alobi na ye lève-toi lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Seigneur Jésus a l'obinaye, lève-toi, prends ton lit et marche. Sikoyo azawana amitala kite ke nandenge nazali nandenge naza couché awa na umeli awa na yebite ndenge nini ya kotelema lisusu awa ndenge nini na kozwa mbeto na ngai na tambola me na elike naza nango epai na ye liloba na ye d'abord liloba nde ekendeki liboso liloba nde ekendeki na nzoto ya moto wana epuis moto wana abiki mbala moko me kotelema na ye nde atelemi mpe akamati biloko na mbeto na ye abandi kotambola na nyonso wana ezalaki mpe na foi na ye me nzambe bien sûr atalaki foi na ye te mpo akanelaki kobikisa ye mokolo wana yango wana soki oza na elikya te mpona kozwa oyo yo olingi mpe ezali facile te ezali facile te atali mpe ye alobi na ndenge nazali boye alobi na ngai nazwa mbeto na ngai natelema nakende nakokende ndenge nini atali babiloko nyonso to wana te amituni te nini te ayoki kaka liloba lève-toi prends ton lit et marche alobi atelemi kaka azwi mbeto na ye mpe abandi kotambola ntango azotambola bato nyonso mpe bazokamwa bazokamwa ye yango wana soki alandaki liloba oyo ekolo Yesu alobelaki ye te prends ton lit et marche wana alingaki avanda kaka wana parce que alingaki akanisa na oyo nazomona natelema na ndenge nazali awa natelema mpona nazwa mbeto na ngai nakende alingaki ekende te alingaki avanda kaka wana me na elikya na ye na kondima na ye atelemi liloba oyo eyeli ngai tika nayamba yango ayambi yango atelemi mpe abandi kokende toza mingi ndenge wana Yesu Kristo alingi te tozala couché na mabele
na bambeto na biso likolo ya malade, likolo ya ba problème, likolo ya ba santé, likolo ya ba problème nyonso etumisaka biso. Po soki ba problème yango eleki, tokomi koleba nzoto, tokomi koluka ba solution kaka na mbeto, posa kaka olala kaka na mbeto. Yesu Kristo alingeli biso ndenge wana te. Alingeli biso totelema, tozwa bambeto na biso totambola. Tokende nango na badako na biso. Po place wana ezalaki po na place ya batu oyo bazala na nzoto malamu te. Mtata wana ezalaki mokolo na ye yango wana oyo Yesu Kristo alobaki na kolongola ye na esika wana. Ezalaki mokolo na ye yango wana. Tokanisi ke kolo Yesu azalaki koleka esika wana mbala mingi. Mais toyebi te lisolo wana tomoni yango eza place mingi te. Yango wana tosalaka makasi na koluka elongo ya Nzambe. Alingeli biso te tomonaka pasi na mbeto. Parce que mbeto wana ezalaki ekozala mbeto kaka bilamba kaka batandi na se ou bien eloko moko bamusu moko batandi na se oyo eza kilo te. Yango wana batandi na se pote halala, pote pasi wana pote azelela na mai wana. Mais soki ezalaki mbeto oyo ya kilo oyo tolalaka na bandako na biso, alingaki akoka komema ngo te. Alingaki akoka komema ngo te. Yango wana kolo Yesu alinge totelema. Kolo Yesu alingeli biso totelema. Toluka elongi na ye. Tokendaka na ye lingomba. Tosalelaka ye. Alingeli biso te tozala na se. Alingeli biso te tozala na se. Même si passe eleki mingi, kanga motema zala kaka na makasi nyonso, izala na elikia, yebake liloba ya Nzambe ekendeki liboso. Ekendeki liboso na mutu wana alobine lève-toi. Kolo Yesu alobine lève-toi. Eza liloba liboso ekendeki. Atelemi pe. Parce que Nzambe na liloba na ye alobi na Esaïe 55 verset 11. Alobi na ye liloba na ngai ezongaka pamba te epa na ngai. Liloba na ye ezongaka pamba te epa na ye. Ata ndenge nini esalaka oyo liloba atindi na liloba na ye. Sikoyo atindaki liboso liloba na ye epa ya mutu wana. Atindi liboso liloba na ye esali na kati ya nzoto ya mutu wana. Sikoyo etelemisi ye, atelemi ye wana akeyi. Soki totali eza pe na makambo ya kotindama. Eza pe na makambo ya kotindama. Parce que soki asalaki désobéissance, alobi no nzoto na ngai ndenge eza boye na kokite kotelema na passion naza komona ndenge na umeli awa na se awa, alobi makambo ebele nde toyebi te ndenge nini alingaki asuka na place wana. Parce que wana ekomaki lingaki ezala a désobéir na liloba ya Nzambe. Elingaki ezala na comme na Luke na Luc 6 verset conclusion, tozana Jean 5 verset 14. Balobi na biso, depuis Jésus se trouva dans le temple et lui dit, voici tu as été guéri, ne pêche plus, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. Kolo Yesu akutani na ye na église na temple, alobi na ye tala sikoyo obiki kosunga lisusu te.
sino te eloko ya makasi ya eloko ya mabe makasi ekoyela yo kosumuka lisusu te. Tango tozalaka nzambe asi abikisi ngai, nzambe asi abikisi ngai, tozalaka na elengi mingi, me elengi wana ntango mosusu ememaka biso mpe na kobunga. Tobungi tobiki tosala susu mabete tosala toza bato mabe eyelaka biso ntango tosalaka yango toyebaka te, me toyebaka ke toza na avoka na biso oyo asambelelaka biso oyo akoki kosekela biso pardon epai ya tata. Me elingi eloba te ke tokenda tosumukaka lere nyonso tosalaka mabe lere nyonso. Soki eyeli biso tosengi pardon wana toyebi ke lelo lobi place wana na kozongela yango lisu te, parce que soki baporte ekangami ndenge wana, soki porte ekangami moyen ya kofungola yango eza te, il faut leka kaka lisusu na nzela oyo lekaki ya kolelalela kosouffrir porte wana efungwama. Tosalaka keba pona ndenge wana po nzambe atikaka bana na ye te, asi asaleli biso tobiki tolongwe na bambeto ya se wana totelemi tomemi bambeto na biso mpona tokende na bipai na biso, parce que toyebi ke mbeto wana ezalaki kilo te, yango wana nzambe akoloba na ye zwa mbeto na ye tambola. Donc alongwe na mbeto na ye nyonso tu amemi yango na ndako na ye, malade na ye nyonso esili, nzambe abikisi yo na bolamu na ye, pesa merci. Me kozongela lisusu bamaladi wana masumu wana ozalaki kosala te, ezangaka te masumu. Mutu te akokima masumu yango parce que elandaka biso place nyonso, monguna atikaka biso te alandaka biso place nyonso tozali, mais toza na moyen ya koyeba ke te eloko nazosala eza mabe na nzela ya liloba ya nzambe. Nzela ya liloba nzambe ekolakisa biso ke no eloko nazosala eza mabe na nzela ya mateya na kati ya lingomba oyo yo osambelaka okoyoka. Yango wana ezali mpasi mingi na boyo nano bayebi nkolo Yesu te. Nzambe asunga bango parce que mutu moko te ayaka epai ya Yesu oyo tata atindi te. Tata atindaka bana na ye epai ya nkolo Yesu. Nzambe asunga boyo bayebi ye nanu te bakoka koyeba ye. Yango wana tosukisi na mateya na biso na conclusion oyo. Nzambe alingeli biso te tozoloba na yo mutu otonda na ba problème, otonda na maladie, omumeli na ba problème wana oza nango etungisi yo mingi. Tozoloba na yo ke nzambe azali vivant, akoki kobikisa yo, akoki kosukola yo, akoki kosalisa yo, alingi te olala na se pona kolelaka pasi na ya nzoto, mutu aza te akokitsanga na piscine ntango mai eninganaka, alingi te okita na se kolelalela tout le temps, alingi te, alingi otelema ozwa mbeto na yo okende ozwa tika ba problème wana ekosila, tika maladi wana ekosila, tika nyonso tu wana ezotungisa yo ekosila. Landa ye, landa nkolo Yesu akotika yo te, akobosa na yo te. Tika ete nzambe asalisa yo na kombo na Yesu. Yango wana tozosambela na kombo na Yesu. Seigneur Père de gloire, tobondeli yo na kombo na Yesu pona batu nyonso oyo balandi ngai tata, tika ete maloba oyo otiaki na motema na ngai ekende na mitema na bango papa, ekoka kosalisa bango, longola bango na bambeto wana ya malade,
bamususu bazana bambeto hôpital bazo souffrir, bamususu bazana ba problème bakangi bango, bamususu bazana ba détention moyen kozwa solution ezate papa salisa bango pote bazwa solution na kombo na Yesu. Soki yo salisi bango te bazana nzela ya kokende te, bamususu bazana posa ya kolanda Yesu kolo Yesu Kristo mais bazana makasi te pona nini ba problème eleki. Salisa bango papa tobondeli yo na kombo na Yesu bako kozwa libération, bako kozwa délivrance, bako kobika na kombo na Yesu. Tondi yo na manso yo kosala pona bango na kombo na Yesu tobondeli yo. Merci papa parce que yo lobaki venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Papa bazan toza mingi tozotalela kaka yo toyenda mikumba na biso nyonso epa na yo yango wana tata longola biso na mikumba wana, longola bango na mikumba wana, pesa bango vie oyo yo oyaki kopesa biso na mokili oyo na kombo na Yesu totondi yo. Merci na nyonso sali na kombo na Yesu totondi yo. Amen. Seigneur Jésus aza kotuna bato alobi pourquoi m'appelez-vous Seigneur Seigneur des